Connecté tous les jours. Congo Impact News est sur terrain. Question de vous informer à l'heure. Politique, société, donc culture. Donc, nous sommes là, une équipe professionnelle pour vous accompagner, pour vous servir. Pour tout contact, il suffit de nous contacter par notre numéro affiché sur le bas de vos écrans. En fait, d'être servi à l'heure. Aux questions, remarques, nous sommes mieux placés pour vous répondre. 2021, année d'espoir et de grands reportages sur Congo Impact News. Merci. Bonsoir, très aimable internaute. Nous sommes en direct, Baimboka. Tozali awa na Kitambo, na Boboliko, na avenue Boboliko. To avenue toza matanga eza na avenue oyo, mais à notre grande surprise, toza 22 heures, hein, la police euti koya awa, babeti deux coups de balle. Je ne sais pas eza dû à quoi. C'est vrai que on est pendant cette pandémie de la Covid-19 qui ne permet pas au moins que les gens puissent. Benjamin, amène-moi, regarde ma carte dans le trousse et tu me mets des cache. C'est vrai que bazoko pekisa bato basangana mpona matanga, mais on a constaté ici depuis quelques jours famille ezali kosangana na babutu mpona kolela ndeko na bango. La police eye kosurprendre bango, beti bacoup de balle, deux coups de balle, je précise. Nazokita mpona koka kozwa réaction ya bato bazali sur place. Moi, je suis un peu au-dessus, nazokita mpo nazwa quelques réactions. Baza na matanga, bauti kokufela ndeko na bango et la police est venue mpona kozwa kobeta masasi. Donc nazokita, babeti deux coups de balle, je précise. Tozali awa nolo wana, tozali nolo wana Diplomate, bauti kobeta deux coups ya balle. Donc je suis en train d'attendre pour descendre, nazwa réaction ya bayimboka. Bocomprendre que toza en direct, tokosala effort, tozwa na manière nyonso to mais tozwa quand même information vraie soki babeti masasi wana mpo na nini. Voilà, je dois descendre vite. Question de vous informer toujours dans le baka. Ah, kangi porte. Papa, fungolelanga porte. Fungolelanga porte. Fungolelanga porte. Mazoya, je prends seulement quelques réactions. La police en ok. Yeah, bonsoir. Eza na presse, hein? Journaliste. Na coup de balle wana, banani babeti? Bake déjà. Est-ce que kozwa témoignage na bino? Okoki koloba mwa quelques minutes oyo akoki koloba. Moni biso ma awa tolembi baujano batiela biso awa, toba na matanga, bayela biso batracasserie, kobeta masasi, deux coups de balle. Yaka boye na mwa lumière, hein? Tolembi baujana awa, tolembi bango. Toza na matanga, babeta biso bamasasi awa na matanga, topanzela, tokima. Donc ebembe eza, bayokoma so ebembe ata 4, ebembe ekoma 4 awa mpona bango. China Rambo na moto akopesa baloyenge ya China Rambo na poste na bango wa China Rambo. China Rambo nde nani? Ibola mama. Soda wana esika wana China Rambo asuita formation malonga te, ayemba mwa ya China Rambo, abeta masasi lokwa peta, ezwa moto akufa. D'accord, merci. Nani akobakisa? Abosala lobi, osala action, bobenga bakonzi baya. Eza en direct, on vous suit en direct. Mais tolembi. Balongola nde kaka leta na Congo, tolembi, ekomi tracasserie. Congolais so à l'aise te na mboka na ye. Est ce que bayebisi bino quelque chose après, avant babeta? Baza ata se justifier, ata réseau eza te, ata réseau eza valable, ata ndenge nini bakokende na yo, babeti oyo, bamassacre oyo, baondima teke oza motu. Yango wana aloba, yango wana bakende, tolembi bango, tolembi baujana. Voilà, très aimable internaute, vous voyez, tout ça en direct awa na avenue, awa tozali na Kitambo. Tiangu biso beya boye baokima. Toyoki deux coups de balle, moi j'étais endormi, nayoki deux coups de balle, yango nakiti mbangu nakoka kozwa. Balongola bango, tolembi masasi, babeta masasi na quartier, ezalaka ezalaka te. Mpe na matanga, tofandi matanga, babeta masasi, ezalaka te. Tolembi, balongola bango, balongola bango. Cache-nez ero ezala. Baye kocontrôle mpo na cache-nez. Mpo na cache-nez, bato bavandi matanga, mpo na cache-nez babeti mpe masasi, ezalaka te, ezalaka te. Baa matanga ezalaka te, papa. Matanga yango ezala na lupango. Matanga yango kuna. Voilà, très aimable, on fait de notre mieux pour nous moi quelques personnes par rapport à toza awa matanga ezali à notre grande. Bonjour, bonsoir. Nango mwa réaction na bino, est ce que bokoki kopesa témoignage par rapport ya coup de balle ebetami awa? Voilà, on essaie quand même de prendre quelques réactions. Bato baza na matanga, tomoni babeti deux coups de balle. On a fait de notre mieux, hein, bayimboka. Bonsoir. Bonsoir. Toyoki coup de balle, ezali dû à quoi? Tocomprendre mpe te. Basoda oyo batia biso na quartier, Chine Rambo wana aza molai lokola 1 mètre, ozwi su oyo molai Chine Rambo oyo, tocomprendre bango te. Basoda bautia na oyo bayebi na bango te, papa. Masasi ebeti kaka, matanga kaka boye, tofandi, masasi ebeti kaka pamba boye. Bakulu na quartier bazala lisusu te, tobengana bango, bakenda angenga mpe bakesa baloso. Tocomprendre te, papa. Eva molias mpe manani mpe nani. Ok, merci beaucoup. Voilà, on vous signale que c'est la famille, toza na famille bauti kokufela, bakufeli ndeko na bango ya mwasi akufi et ils s'attendaient pas subitement boye babeti masasi. Bonsoir. Bonsoir, tantine. Un mot, tozalaki biso nyonso tozalaki ya kolala, toyoki bacoup de balle. Soki okoki koconfirme biso, ezalaki dû à quoi? Likambo na studio, toyoka mpasi, tolela na mwana biso oyo, ata foto mwana kufi. Zwa mpe ya foto. Leki na biso mwasi akufi, tolela matanga lelo, cinquième jour tofandi, kasi bakizenga basoda batia biso awa na likolo awa, bakizenga. Bauta na zamba. Kaka boye kaka na matanga. Bauta na zamba, batia bango na bato. Ameli agene alangu ayebeta basasi. Mutuna monene ane abeta masasi ka pamba. Babeta masasi, balobi na bino quelque chose? Balobi eloko te, bayeka baza solagene. Toluka mbongo matanga, toyeluka mpe mbongo. Basoda baomela babombe, ezalaka bango bakangi moto ya bombe, baza saki ya bombe, bango baomela yango. Yango namoni aye lelo ataki moko masasi mpo apoma na matanga mpo na nini? Mwana biso aza mwana moke, toyela esa biso pasi, bango bayopanza biso, bakata biso. Ameli nanu bombe, après aye komela se bato, abeta bato masasi. A mpo ya nini? Nga mpe aloshi na ngambo akoyeba, nga mpe na oyeba ye lelo. Maintenant tozali ndeko na biso akufi ya quelques jours, bandaki kolela ye. À leur grande surprise, biso nyonso toyoki masasi. Toyoka masasi, tobima boshi na ngambo. Et tout, on nous apprend que c'est eza groupe, équipe to mpe baujana. Ya sika, bauti zamba. Babeti masasi. Bauti Swede. Baloba mpe lingala etengama. Na Swede, kombo na ye Shina Rambo, kombo na ye Shina Rambo, obeti masasi monene na Kitambo. Ok, voilà, merci beaucoup. On a essayé, comme d'habitude, comme je vous l'ai dit. Je suis quand même fort, hein. Nakokita mpona kozwa image, Canal Kin Télévision, mpona kozwa image ya kozwa, kokita quand même na se mpona kozwa mwa interview, hein. On a quand même compris que eza baujana. Ndenge selon ba information bapesi biso na kati, baujana nde babeti masasi awa. Donc c'est vrai que le gouvernement a interdisaki ba rassemblement ya plus de 10 personnes, mais surtout soki ezali mpona bamatanga. Mais quand même, peut-être la famille aussi n'a pas pu respecter. Mais kobeta masasi na butu boye, juste kaka dans le pamba boye, c'est quelque chose que nous n'avons pas vraiment, tosepeli nango te, tosepeli nango te. Voilà, merci beaucoup. Je me présente, Léa Duarte, la Même Africa. On se verra très prochainement.